Oui, oui, c'est ça la loi d'Italie. Pour Internet, il y a Texas, c'est un pays sans loi. Oui, Internet, c'est un pays sans loi. Internet, c'est un pays sans loi. Maniqué, c'est même la famille de polémique. Maniqué, tout le monde a photo de circuler dans ce yomo comme on y a. Et le vélo n'est pas rien. Et ça, le dernier, il n'a pas de fali. Pourquoi pas que ça coûte un gambo moussou? N'a pas. N'a pas. Fali, poupa. N'a pas fali. N'a pas kimbangu de confirmation. Ça lui c'est là que dans le salaire à modèle. Ça kamba na yo. Au quand tu les mettre 150 au ça fixé. C'est que vous. Et bongi na yo te. Au lieu na mettre 150 au ça fixé dedans. C'est timbelenga. Na tangi kombo na yo. Tika ko ya mamona na ngai. O tangi. Kombo o bi ke bino. E bota ba to mettre ba vie dedans. Biso famille ba vu famille peut-être boke luka mona na nga vraiment tina studio place azali. Mote balandi Africa Mobimba Télévision. Merci na bino nyonso bo pesa biso confiance pe o bozala rattaché na mission na biso. Le loza qui rend la préférée comme d'habitude toujours. Na émission na ngana yambi mutu oyo bolinga actuellement bolinga koyoka e pe bozo poser ba question sur trop bozo yoka yoka ba kombo na e par-ci par-là na droite na ngana zane déjà. Bonsoir mannequin. Bonsoir ma chère. Bonne ça va par la grâce de Dieu ndeza la kaka. Bonne santé, bonne activité. Activité so qu'elle est bien pour biso to abana nzambe. Santé pesa bien pour ba meka ke simbité. Toujours en forme, c'est que en forme. En forme, vraiment en forme. C'est que les longs en forme, au lobama quand au décortiquer, au expliquer biso au tout ça quoi s'est passé. Nazana daj mon alba kashamulange ya la te. Kashamulange ya la te donc quoi kashamulange ya la te. Dans cette question na yo ezana réponse kaka. Makati kaka o lokwa bango bakoma ke no likamuke bake na parquet prison pavillon basse za la kamo za pavillon 9 c'est quoi ça presse na pavillon 9 na sina kenda déjà mesure de parents sur 3 fois mama na mona soldat mama na nga colonel biso kola jeunesse na biso tokenda prison mama na ya moni ke mundi eti ya tido parquet ok prison ko fait maintenant moi 1 mois. On a pas de pauvre, pas bien, on a question de réponse à pas, on a dit, chérie, ma kangue pas ça, il y a pas mission de lui, ça il fait pas te béler, la sarfait va mourir, chaya, la sarfait va te béler. Donc, Marambo est dans le depuis bon mois, non, mais ça non, on a un gros tout au lingato yé, bando kayo, mais ça non, on a mais ça non, il y en a pas pour n'avoir pas classe na retard, bon on a souka kuna ka moi, mais c'est biso sofanda tout le monde ma polikolo, moi moi mais c'est ça ka ituni mais raison. Maniqué très rancuneuse, maniqué ba kombo ne solo ba ma parti par là na ba site belé soto baluki bo maniqué soto zongo maniqué on le to comprendre to yé ba maniqué problème yo s'est passé entre yo na ba concert na yo comme Bibi Kapela. Adel Jogo Babou danger MTB à 5 étoiles Elisabeth Mayang babi moi ça qui toko na miss lokwa ba tia ba céleri moi ça qui toko na nzela mine lokwa Elisabeth Mayang ozu wapi mo bala ki toko lokola fali pupa la lene nini nzambe ozu wapi mo bala succès lokwa fali pupa ozu wapi mo bala ba trophée lokwa fali mais ça non lokwa fali non comme kuna tina zana sur Bibi on lo bat bozu wapi basi te bana lo te bale sheki manzanza mawa ya mawa omoni to saba émission yo to zalaka omitali nanu omwa muto kwa bibi ndo tangi komba fi wana bibi bibi na ko bote nante akobenga mama te nga ko bota bibi te nga le 31 juin na ko 40 ans oso comprendre moi nani moi si à 40 ans kobota moi na ya 35 ans ni à 30 ans yebi âge né ba nanjara ba âge wana na bi ni ata ça à 30 ans na kobote so na ça à 30 ans bote c'est que na bote na 10 ans pour Jonathan na ngai azana Jonathan alinga na ba âge né Jonathan na nga moi na ngai boso na bote na 14 ans o a chroniqueur bon bibi tanga obenga nga mama par rapport ya bo mwana par rapport ya nini na ebite bibi soit na les questions so babenga mama pour na mwasi mais mama kenga na ok maternité na obota elokuta mama nga le 31 jeune ko 40 ans Jonathan nga ye wana chroniqueur amu kolone musika o aobengo yaya donc moi na nga liboso na bimisa na internet po yo nga na ko bota na nga yo te na ko katope makanda ta yo za mo amuke nga pe na za mo amuke
babengi maman par rapport ya âge yotate mais peut-être babengi maman pour na confrère na bango ba ba travailler na babi maman muninga no aza maman na yo camarade ya mulia camarade no camarade te maman na bibi akoza maman akoza camarade nanga te maman nanga maman non aza abenga ka maman po ya maman yepe maman nga abengi maman par rapport M pour na prince to par rapport pour na Jonathan ya abengi maman asa makamle ta côté maternité tenga kuna côté maternité na boti ba semence bien ya côté maternité boti semence mabe oh donc na on ali fobo semence mabe ndesi aboti semence d'abord aboti mobile supporter na nuyete ba benga na mwana 2 mois na braza muto amema ye na beach ayamba ye sinta kapashi lelo bibi akoma ennemi na ye ingratitude d'abord et puis de deux mwana na ye na mwana ka mkona kena ma mission mwana obavé aken amema mwana pas pédiatre na on peut se conseil gratuit ngaiko libumoyo et côté sous maternité te na komi na temps ya bakoko na mwana déjà deuxième génération na 40 ans sina comme na 700 ans pour na okufa na 80 ans comme na ngai tuni mendaya manike na okufa na ba 80 ans parce que ndaya kufa na 103 ans on se comprendre nkolo kombonga za nango alors sina comme ba âge na comme na mona 5e génération moi ça minu pembe boy na fumaka je bois du café je bois l'alcool moi ça minu pembe boy au jus alors biso to bana kimbangu moi ça minu pembe ça moi ça mutia malamu c'est un bino ba kimbangi c'est ba kimbangi c'était biso to bana kimbangu ouais ba yo pas moi na kimbangu oui oboye fumu kimbangu oboye na mena ko oboye siko na adage na biso moi ça minu pembe moi ça mutia malamu c'est que oza muté malamu oza muté malamu manike muté malamu mais trop rankineuse manike rankineuse badiembela te nani na participe pas muté sur le succès nanga ba diembela bango ngai manike na diembela bango bango bato babenga nga oba ke bibi nde na tikenda na ma mission nga na sala émission futanga $50 taxi na ngai mutafutango kolia na ngai mutasupporta nga na bongo à part ma bande azawana so abengi nga loba nga de John Ua ya palais omoni ndenga na ya palais na ya palais ba tobelete Ken Piana Deborah Bwanga Cynthia Kapashi po Kapashi atato loba na kateme bolamu ne beta kangonga mutasela nga bolamu ka Kapashi yo kumisa boloba na apete ranking suna Kapashi to sana ranking te makamanga na Kapashi c'est trop privé parce que nga na benga Kapashi na bato baloba na te baba bato baloba na te c'est que baza ba mite bato baloba na te baba ranking ne bon ba to loba na te na benga kaye allo boni dorsa deo la plus jolie moi c'est pembe possible ça Kapashi bota moi c'est pembe mais boloba na to beso benga qu'est-ce que boloba na boloba na te c'est que to saki liboso on se voit nga loba comme vérité déjà on se voit on se visite non to komi dako to mo ebisinge loko obo wela te entre yo na bibi non ebisinga et l'autre ouais les jalousie par rapport à quoi et ça jalousie bibi amukala ya muninga na moi ça mama kila chaque mois ngana libre ngana ndeke moi je vole de mes propres ailes ngana pesika bibi devoir à domicile azwa kiti azwa micro asa l'émission yé moko ndenga na sala kana betela ngo 100 000 vues sobo tala devoir à domicile na pesi bibi yango wana zwa kiti nenga na zoka chers amis internautes ya bido manik de John yeyo tata 100 000 vues bibi asalango abwaka ngo na net to mona total ba vue oh manik de John oh makambu ngana ki panvita batumbanga na moto yaya yo zonga ne omoni apeti wana na tala ba okanga bia bapesi badiembela na 60 badiembela obi ya guerre nanga 2017 ebimisa bato ebele obi afilora combien de temps salaka na internet asa nanga nakuta afilora sali 7 ans obi nga sali combien d'années na internet combien d'années nasali 2 ans ok 3 ans 2 ans mais rankineuse 2 ans succès à soma succès on a ndenga natala maka otala ma rapport pas et bon est-ce que bato na kuta internet ba camarade nanga tenga camarade na koko ingila oh oui non ça na rancune et ça na muto za pirio ndo ba rancuneuse na quartier na bango yokana na ba tenga camarade na code 6 na camarade na Judith yomba petit na verushka lobela metisa mulai
oza pire bango te me bobebani toza pire bango te tobebani mpo na ye okuta bango bafandi me nga na ye na loi na s'impose na fandi na tindiki bango mpe na tikalanga moko mpe na koma osimba mikro nga mona oréunir so mpo oyeba bi la reine de l'internet mutu moko boye boyeli na mine lo te ka mpo oyo ekuta ye olakisi bango ki yo amani oui c'est ça la loi du talion po internet eya texas eya pays sans loi internet eya pays sans loi oyebaka te internet eya pays sans loi nde tofifaka wana tindika na ye na tindika na semeki nanga monjoka na kursi ye natikali mpa natindiki karine mokonzi azwi te système te oza ser na nga tozalaka biso mbale na yo tala nga bi oyo na kipire ser o aolinga mmelanga ngi ale toka ngolo balaki mokonzi akopera na yo abi te ser oza boza ser na nga tanke na basuccès te yo ser na nga defulanga yo mtofulaka mokonzi estce yo somonanga nazwi micro na nga naki osala émission neti ngai ne oyango te oyebi pour nga moso nazwi micro na fani nasala émission nga mona na obeta deya bavie ebele non j'ai pas besoin des gens mais wana yaki journaliste te na oyamba te mutu nga na yamba na vie na ngai ezali Kapashi na Jaël Show naboya yango te na yamba Jaël Show nakenda ntina ndako ya Jaël Show na yamba Jaël Show parce que c'est une fille je vis que non elle parlait bien Karine yamba ye suite que notre zana ndaku na ye bazosala ba télé réalité te toni yamba nga ko yo nde makambu yamba nga esala nga penga na pire yo yebi ne basenga nga na yamba batu ponga na ye na ma mission obi combien de crédit ba bebisa obi combien de masanga basomela ken ba supplia ken mutumo boye aye na 2 ans akuti da mo konzi na ba succès na pendant 4 ans o mo konzi obeta 4 ans na succès na muto longola ya zate selon ye mais yo na 2 ans otala internet obi na fula moko ngam na fula moko kana 2 ans na meto te moko na tanga babe na publier tout na mabaya yebi na publier ndaka mo konzi na publier kala tona ya publier musi na publier na Karine bimela yango wana na internet ngam na fula Karine succès mon konzi wa oyebi te classe en retard yo pe sur l'échec l'échec mususu ponga nga na yebi ke mon konzi abeti 4 ans na succès oyebi te na 4 ans wana babe akufi 4 ans na matanga babe asinga nzora na kena tina ndako ne na publier ye succès na ye banda wana kemanike jo na publier ndenge nini na publier na beta ye mbata na fula ye Zambara yango toza na ba image yango na sabino ba petit toza na image déjà ngai déjà na matanga babe na sala nini te na le bakama mabana nanga na beta ba 500,000 vues ba 800,000 vues et miso ça na nchora na na besoin ya mbongo ya bana nanga déjà na beta ba na beta 1 million de vues mais obeta yango pona SOS pona lisungi oyelela njoka naza posa di mutu nyoto kamawa alinga comprendre loko ni manika obi combien de batu babeta SOS batala maratili obeta ngo parce que na lobby na SOS na beta na sala 1 million de vues mais oyebi batu babeta SOS batala mapete batu botela parce que badia moko boye ko badia moko boye bi mawana to ba no mwasa badia olinga lo ba ni SOS na ni ba ke tamba ba kufa ba misemi mbale na moko ya lemba ya dakumuda pe moi na beta SOS atala maka ya on parle comme des intellos écoute-moi on fait des émissions des intellos pas des ignares yes moi si ya garçon akufaka wana atala matende ndenga atala ma parce que musicien wana na babia bana succès moko te te baza reconnu maman ti que ndenga babia ndazaki na ngai eza énergie na ngai manike histoire oyeleka na internet yo mo po moni ba photo yo po moni ba image yango po fali azoko lutter contre ba anti valeur bato ba ofinga na internet bato ba oluka ba polémique po ya sa muta rancune te ya muta polémique te mais manike pe mena fali muta polémique pe manike toto mona photo ne circuler na si yo mo po moni yango elobe leonine sur yango esa lo denga ndimna ngana ngambo afali kuru ba bakisa kutu ngambo mususu na bana ngape nako fali pupa ngambwa ya fali na ndimi yango fali akata tourna ya okunda tata bana na ngai nde penda nde mbwa jazz bino te ngande mbwa ya liboso babi ba jazz ka bu odi ke selo akufa muta mate na bomai ebo yo mona tombo selo te na mona te on a tuni selo akufa
c'est le Akufa, tout le monde est là, comment RIPM, retour interdit au pays musical. Wow. C'est le, comment on m'a échafaudage, on a le salaire à Mundele. On a Macintosh Tesphone. Il y a le billet à Talaku, bon à Zanan. Basana, Nabi Kinton. Nabi Kinton. Nabi Kinton. Au moins, il va Seleo, va Kaluji, va Kimandule. Pour va que va na boulot mususu. Mais va Bill Kinton, va nono Atalaku banani, va Zana Kati Yandule. On se comprend. Bill Kinton a sa papa na Kers. Abote na beti moula. Kers a français. Pour n'entendre un abana mutu musute. C'est le bana bana bana. On a kasi akenda ofanda kuna. Oh kate kasi amina tanga afanda kuna. Yo moni Bill Kinton afanda na poto. Mo afanda kuna ke batela bana. Yes, pona tahawa, osandule. Osandule, ndule fito sala ona mboka, fallait ta tourner nene ofanda na kisha. Fallait uti kisha. Mnamabela kimbangu de confirmation sali sele yake na so salaire mundele. La kambanga na yo. Au quand tu as mettre 150 au 160. C'est comme moi. Et bon, il a été. Au lieu de mettre 150 au 160, donc, on merci, oui, rançon. Bino, oui, à boire qui vient au monde de votre téléphone, comment on m'a échafaudage. Oui, autant comment fallu. Il s'est éternisé sur le trône de la musique. El Marabillos. El Marabillos. C'est le Akimi musique. A comment que ça vous t'a dans la poche. Qui dans a comment beta kayo. Akufa nde. Akufa. Koki makuto konso ngata sima. Akufa les mots. Les mots ne ressuscitent. Ah mani. Abouaka, ta yema pour y comment chanter un peu. Agoma mi c'est comment chanter. Oh ayem baba nzembo na etangi okoto yebi na oyo po yebi ko za ignorance. Mama esengo ezali. Esengo papa mama matikanga ite. Esengo ezali anga de jone mama na anae mama na presse oui boyeba to na studio to chikote lisusu ya mbaloyo nzambe ka kwa luzolo biso to abana nzambe to bile to tambolaka ai c'est ça ngam seza oyokana na basite mususte manike oyokana na basite musute basite na ba opota manike buzo ba basite na ba ofinga ye mais kana site ngot basite na ba ofingele to mona ba oyamba mwa en fait atrasi mbenga Karina ometa basite Tresi Mbelenga natangi kombo na yo tika ko yamba mwana na ngai otangi mama obike bino bosaba bato beta ba vite donc biso famille ba vu famille tende boke luka mwana na nga vraiment tina studio place azali tina studio place azali boke luka presse mo saneka émission soki sam kazadi soki na sam obike ngana to kutana nzela obike to kutana na metro bobunda yeye banga te na tuninde na yo c'est binga bien te alors obete c'est binga bien te makamane tibino sukisa ngona miko ngakanga ngoti na nzelo ebi na ibite so ba msu atambola to ba ke za pona nga wala ke ba msu na metro ba bata manga tina sala mesa na ota na oseka okana ba ba kote ni ko batambola te ça m'a eu place to kutana tuna Vincent tuna nani o ba benga ke nani Fredi akimene na pota abatu tuna dam solution na pota abatu zana problème nanga kasina kutana na nzelo comprendre o mona mikuwa o nde koma na kanga sam kazadi obeta na obeta samte obeti na obeti sepete okangise oye sala makajo wanza baye meto iba to kani po na lingi mwana na ngai na site na bino te Tresi Karina beta ba vite Karine Linzanza soko so ya ma prince c'est que Karina est incapable parce que na film na yambara batute na tokos mondial na yambara batute mais na mwana ngako ngamo na yambaketi boni bino boyeko boso pola mais boso ndimate bazako pola mais bazo ndimate bazako pola yo kisa makona ngai ba fima ilomte na ntembo yo bazako pola mais bazo ndimate bazako pola mais bazo ndimate bazako pola
mais bazondima te baza kopola baopola baondima te baopola baondima te bozwi mwana nga boye na yesu kata bino mwana nga nde abeta bino bazwi msimbi 5 étoiles babi tokende na bango bongo oyo aboyi aboyi oyo ce qui n'a pas eza selonga manike nalimwa message moko mpona se le scram opesa message moko ka mpona ye namona opesa bato bakufa yo linga apesa moto akufa message moto asa akufi na ye mama moto asa akufi bapesa message nini mpo koyoka te se le akufa Leo a traité manike mbwa pesa tuluzi mbwa vraiment mbaya mbwa jusqu'à vulu mbwa ba ba se ya fali parce que so fali a lobby avec une pia bino boke bo lobby so ça bino tia ko li comme ça oui na kingwa ata leader a bien et ngali profé na fali na profé na la dona mbwa fali ça za bo moyo sakana bino bongo ça za bo moyo traité bino ba mbwa ya fali comme ngana la posa message moko pona ye ngana linga inde sele yo ayemba nzembo moko oyo atote biso ba mbwa na nzembo motika kufa aotsango ba imagine ya muta image te ye nani babenga ngo nini kena bana babenga ngo nini yo atila ba image babenga ngo sana komo mabenga ngo ya komi asali clash te ya muta clash te ya sa muta yembi ya muta micro amuta lisango okufa c'est le scam okufa retour interdit au pays de la musique les chèques Tamsusu ndoki. Yo mkolo bwana mwa mke ndoki. Tokomi dako chité de mission so manike un mot de la fin pour d'ailleurs. Un mot de la fin ça kaka. Ouais. Andimi na osambwa fali. C'est le yonga lingi ndo ressusciter. Osana no Osana na makila parce que si babi vient biso oh nani oh wendo kolosoi. Abana ko yemba omoni akufa kiti abana kada guitar na yema yo kufa. Comment ça la comment beta libango comment ke kawina tango donc za musika na biso bato ça to simba lisango sike biso lisango to gerango na lobby message dans ça na bibi amène ton enfant chez un pédiatre parce que elle bave un enfant qui bave a un problème mentaux pour la nangaité ngaba na bakoli na otala bakoko ko se distraire te les questions botate Karina botate traite d'abord ta fille traitez-moi na yo elle est malade c'est un enfant malade soyo mwana abana bimisa sana mona kie ngaku mbwana bimisa ngote ngana na mbwa fali na ndimi na ngai moi ma dédicace ke salomia moi dédicace ça kaka to se bobaki yo mokolo tonga boto itonga mais il a quitté Angola il est venu voir le concert de Fally Ipupa c'est le boss junior Mawete que je salue avec beaucoup de respect Freddy Tibango AG Tradi il a choisi Matata. Il a choisi Toké Nango Bongo. On va linger ça la Bongo. Msimbi à 5 étoiles. Adèle Djoko Bagou Danger, la femme d'espoir. Nani, souviens Nanga Chibé Koumalouta, le pétrolier de Dallas. Petit Nanga Lams. Babi Petit Nanga Deborah Bouanga. Babi Bangonde. Basi à Pembe. Basi à Pembe. Yo Bofia Choko. Basi à Pembe. Deborah Bouanga na Lams. Basi à Pembe yo fia Choko yo. Fia Choko tika Choko bimana moi nde Lams atambola na moi aluka maningi de John. Deborah Bouanga atambola na moi. Na pesi pe ba mbote belé. Karen Kinkela la préférée. Karen Kinkela. La préférée. On a la famille Kinkela. Oui. OK. La préférée. Alors merci beaucoup à Mabaya. Merci beaucoup à Hilaire. Il est tout avec moi. Alors les la image. Na lobby Bibi Kapinga devoir tepe na ezali kaka zwa micro na yo na kiti sala émission na tala soki obeta combien de vues ya pesa respect na muta obeta ba vues ko leka yo na esa ma mission na esa ya bino mote boko yamba na bino et comme théâtre. Merci beaucoup à tout le monde qui me regarde Angola, Paris, Belgique. Jolie Maya la madame Kifu Kambi motema ya di chakanambi ba la 8 na pomme verte. Babi 100% bandal mabele etika mabele soki ndako wana eza yo ya ofanda so fali tone eza yo ya oso. Merci de nous avoir merci na ba conseil merci na appel de bobenga ba remarque nyonso ezo sala biso bien to embele bino ka ndenge bobenga ndenge bobenga ki moko ya ba mwa ya fali ataki na plateau na ngapu na ba ko ya ndenge alba contre ba to ye ba so patake pe a répondre et ça nga bien makasi c'est
boîte à caractère et même toi il y a mis des mamotos dans il y a des personnes bien placées à comprendre c'était Karen qui est la préférée. Merci à toi Babister pour vraiment